papa kufaki nazaki ate mais naye pour na visiter cimetière tout ça tombeau ya papa ou azaki déjà décédé ya ngoto ko le kabongo te artiste mususu pe ou akufa na sima na biso toujours to zalaki te. Étant qu'artiste aussi, il fallait toujours na passer pour nous déposer fleur nanga et pour nous souhaiter toujours son âme repose en paix. Raison de l'obus de l'équipe na métropole. Message nous amis, nous sommes un chrétien, nous sommes un peu plus de temps pour Sœur Marie, mais nous sommes à la date où Sœur Marie a été fait pour nous soutenir et pour nous faire une fleur. Je vous remercie vraiment, bien-aimé, nous sommes artistes, nous sommes bandeko, nous sommes tous, nous sommes à la maouana, Sœur Marie, vraiment, nous sommes vraiment merci et belé. Et puis nous sommes à la artiste, à l'art. Misala ya artiste ata kufi me kufa te eti kalaka na ba misala na enyo soto o ya sala vraiment les artistes o vraiment to lingai mingi na batanisika ya libanda na ya pene deta zata vraiment soto fanzi za souvenir ya bien soto leki koto kozam sa te ko passer na tombe ya ndeko na biso Sœur Marie atike la biso vraiment banzembu beleti le leti kala gravé na mutu ko déposer ne fils que fleur ou bien ko souhaiter son âme repose en paix et ça vraiment important ma casse donc c'est un peu ça. Oui mais la biso nous est mon mot Sœur Marie sam o vraiment da ki chanson préférée na yo. Una kota la na kita la tala ya wangulu epe sami na mwasi na ye mwana na ye pe moto azingulu ya kufanda na ndako na ye oh. Una kota la na kita la tala ya wangulu epe sami na mwasi na ye mwana na ye pe moto azingulu ya kufanda na ndako na ye oh. Zambe ozali roi kita la tala na yo ndeli loba na yo okumisa mabwete ngolu epesa melinga ipesese o Zambe ozali roi kita la tala na yo ndeli loba na yo okumisa mabwete ngolu epesa melinga ipesese o moto liboso abande kotala kitala tala ezali yo nzambe rangai kitala tala na yo nde liloba na yo oyo ebikisaka moto liboso abande kotala kitala tala ezali yo nzambe rangai kitala tala na yo nde liloba na yo oyo ebikisaka kitalatala ya nkolo kitalatala ya nkolo yeye kitalatala ya nkolo yeye kitalatala ya nkolo yeye kitalatala ya nkolo kitalatala ya nkolo uninga soki oye bikolo tunabala kisayo kitalatala ezali ndeli kitala tala yango nde makomami ya yawe na ngai yo kitala tala yango nene a donc na koko lekate sans que na leka sans que na passé na souhaiter attaquer son âme repose en paix parce que vraiment baza bato ba tomboli musique na mboka na biso avant biso le auto ko ma koyemba to ka ba guitare na bango ba nzembo ba makambo ba sala itikala vraiment la mito yango vraiment to lika ki to visiter tombe na yi to souhaiter que son âme repose en paix. Merci. Aïwa c'est vrai et ça la kalikambo ya passe. Me banza na ngai nzembo oyo elongo eza mpo nabangisa yo te eza mpe mpo nakanisa yo bayo bawa te me eza mpo na benda conscience na yo koyeba nzela yango eza mpo na moto nyonso lelo lelo na bomo
moi nangai na kokili susu te ko tialo lendo na kokili susu te ko beta tolo toute vanité dans ce monde lelo lelo na bo moi nangai lelo lelo na bo moi nangai na kokili susu te ko tuta tolo il n'y a rien de nouveau dans ce monde. Tala moto kyangwe bongwa na kimakila Liwa ezali sela moto nyoso Ebanga kanango papate Ebanga kanango mamate Ebanga kanango pe bambolombolo te Na katanda kwe kuzo moto alingi Oliwa Asina mutima Mokola mbota mana yo Oye biango Kasi mokola kufana yo Oye binze Kato mbota zoli bale kizela Nusomele pele won Danse mone Ezali nzela moto
Boni mundele te moto zali solo kutu pesa kavertisema ikukuta ndinge na ye ai dada tika bato zali zela mama tika basusu na bapota na moto zali solo kutu solo mabele akuzungana mabele